Bonjour, na balanda msonyo, na balanda rabiso de partout na bosolo amboka babi site yango yango nde hein place to loba moi musale bele ko loba muki. En tout cas mikolo ba invité ba komis passivement on doit comprendre hein, celui qui assure la prise de vie Stani Mambimbi derrière la caméra. Mikolo na luki ba invité bazate on a ba kina luka bande ko nanga pouvoir maestro héritier maestro to beta mo solo to beta to lobela mingi mingi makamozo leka na Kinshasa mikolo yo. Et avant na banda na pesa na nous Santos de Gira Mbote, place à Sola Ndanga, Mbote, Mbote, puis maman Bernadette Benazo Mbona, Mbote Ndanga, Bena RDR Vemba, et aussi à toi, ma copine Dorcas Milambo. Le autre, vous en avez mis, ma passe à Mbaba, Baza, ma passe à Babunda, Babaswana, Kamenga, Lingito, Koutana, Plateau Danga, hein, David Soba Bunda Soule, le nom, on a déjà le pouvoir maestro Danga, Mdanga, hein, c'est game. Nazongi, les soussous, na mokili, et tata Nangaï. Oh, Boni, Boni, Nazongi Kaka. Tangonzete ya manga oyo oh. Ebotine nu manga ya mofu d'été mobikisi mobikisi mama ah mama quel molu quel ngolu yezo akiteli biso bomi tungisa mamingi te mobikisi bongo yezo wa kita ape boyete mobikisi ya kamba moka kiti nokeka na sango mobikisi ayaye azana kisasa. Solo, oyokaki makambo ya solo. Nazana kin. Na uti kotambola na ba couloir nyoso. Na yokaki kuna na kimbute indi. Na moni ba ujana pe bambe ya mbeya. Siko solution ni rozu la bang bambe ya mbeya. Bambe ya mbeya wana. Nazali na solution kozwe la bangote. Basala ezavi na bango. Kasi bayeba, rendez-vous na kibompaka. Mon pic, si mon biso au pémicro, t'auras été caté, biso au tapaka du ma bazo, pec, c'est biso marca, si t'auras été caté, tout ça à nini. N'a pas qu'à du maillot, t'es qui saka nini. N'a pas qu'à du maillot, t'es qui saka nini, t'es qui saka, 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 t'es pour n'a pas qu'à Juma Biloko et tout la caté, tata et bien au bon goût. Parce que après, tu as un par rapport à la mort, la classe, nous sommes bandits, ce qu'on a niveau, n'a pas qu'à la fin de la montagne, le colombe ici. Té, ce qui est en montagne, mingi, dit Melangaï au Kotula, Pé Banzananou, et l'ingozali, n'angozali à tata Nangaï. Yo, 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 Elengi, elakisi mobikisi. Pe mobikisi elakisi elengi. Mobikisi, ah yo yebo, et bon bapeto lo ba Simona, ba tebele bele ba mati, ba tika otiki bango nde. Motungisi le kibango mingi yango na tiki bango. Na ebaki na koya komo na ingénieur Christian. Bango balingi matolo mingi ba kobeta e. Yango na boya kibabeta e matolo. Mobikisi, neti ngai boy. Na sala nini po mukongo na nga ekata na kasusu te so na za likolo mbeto. Motuna malamu, po mukongo na ekata na kali susu te. Et Sengeli n'a pas eu de trika match. Ceux qui ont triqué match, ils ont eu de trika match. Ils ont eu de trika match. Ils ont eu de Ozali Mukolo Sosola. Benga bandeko na oya katanga. Bape sa yo loko wana ba tchaka na zolo. Ou bo bengi na français encore. Mobiki si tova nana to yo kamate a mobiki. Si na moi baka moye seri to vanda nanu. Solo, na ko vanda. Moi si. Au colon en anglais, le paradis. Au bon mot, yo là, naïa, moi, si n'a pas été là, n'indé. Azali, moi, si un ami, bassinio, soyez mon kili, bazali, en gai. Moi, si n'a pas eu le paradis. Yo, n'gai, nazo simba kakate, bassi, ou bapesseli, bangoum bongo. Sala ou balaye, ou balaye, t'es Azali, à mon biki. Obali moi cité. Obali moi cité. Obali moi cité. Moi si wana zali ya mobiki si. Yo okangela okangela ngapesa rambo na somba bona chama kabelo lingite. Mobiki si kutu ofele ya mbala mwe senga kodi ya lola. Longola nini yango basanti? Kidongo. Nini yango basanti? Keba. Oh, chikanga kangina nga kangina ngo na. Na poko isa okaona likofi na ngamo ko keba. Nini yango ko mobiki si? Nabi mo nini yango? Ayo la kela mabe. Nabi bo e. Biozo mosi okiteka. Yeso balate. Boni boni ya ko luka mosi ala la la la.
Let's go, Nabibo. Yaza Mobiki. Ya moi, Monica Oyo. Attends, moi, ça, je disais. Yulinga chezala nani mama le kino mbanzalemba. Ngala na liboko ko ngala olo balonga liboko. Yokeba. Soki osimbie lisusu na kokwisa okau. Na la kio. Na beto sérieux. Na beto sérieux. Obeta mobiki si. Nabina ko beta ye sérieux. Maestro boy na e alobiki ya osimba te po mobiki si. Nga suki na nga awa. Maestro. Bokozala nanga na paradiso. Komi kitisa na yo. Ndi ekosala yo olia spaghetti na mbwengi na tata na ngai. Ngala pe na kozwa tu mobiki si. Yo. Singangai bilengi mususu kasi yangelingelite. Yangelingeli ebongi na Giselle yemoku. Yango na mobiki singasuki na nga. Ana suki awa nga suki ala mobiki serite kende kaka to muna na landa poto te bakamite to te. Donc la bisa mobiki. Héritier. Keba na yo. Na lobili susu keba. Kosimangate. Ah moso lo baolo bananinga bien. Mama kana. Ulingi mobali oyo. Abeti sa ko tourne mbongo a matolo. E simba te. Yo zaline loko. Ngama ku. Yo zaline loko. Ngana sengo elo mo salela. Yo. Te na sengo elo mo salela. Eloko nini yo ku singa. Te na sengo elo mo. Eloko nini yo lingi yo singa ngai. Tala tema. Tema. So yo mo ngi yo za mo. Na ba question a poser mo biki si. Bongo pona ba pede o bazo tula. Ba sala lo lingeni. Ba continuer ko tula. Ki pede zali mabe. Ezali kaka ko baby sanzela enzongo inene. Ça va, tu es ma toque. Mais je suis là. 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 Mbeya. Ezali dance oyo. Ezo pesa penza loenge pa ya tata. Ndime langa ina lobi no makambu ya solo. Ndime lio mobiki si. Donc toyo ka susu balor mbongo te pona ye. Ozoma. Na kola balor mbongo kuna lo lebe susu. Tala tala. Na lobi na bino nyoso. Kulungula elo kote. Soki olingi o chalor, seke ifo pe o chata fali pupa. Bango nyoso bazali bana ya tata. Boni bini bozali kukabula bango. Mungu balo baye sabiso miziki ya mboki, na miziki ya Yezu siko. Masi numa kamusaka na pangusi mbiki si motoki. Yope o kuma lupa. Nazongi na sa mokili. Motote ya sali loko landiku uyu. Nini yango, ozi nini. Kubanga te. Mbanga ya mwasi na unakulia yangu na apeti. Yebisa ye. Achandebe pisi beli. Na fufu. Yo kanisi nini? Nangana kama keke mbanga ya mwasi na ngai mbanga. Batu babebisa makanisi na bango. Bakomisa yangu mabe. Yangu nyoso batu balubaka. Bamuna kangu kaka mabe. Tata alimbisa yo. Alimbisa yo. Mubiki si bongo ba oyo ba marana mibala batu. Mubala batu. Ibiki ya nga kanga mbala na koma. Yasala nini mubiki si? Tika bango. Eloko ezali na ngonga nango. Yo oyo, obimina mobali ya bato. Yeba, ozali na okaka lokola bazoka oyo. Basombi po batafu na sima babwaka. Ya onde oyo nga pe otafu na sise. Nga pe otafu na nga mobiki, singa na ebite. Ye na kokende na epa ya tata libela na libela. Nandeni, tango Yesu akena akena na mwasi. Yo ozali bazoka te. Yo ozali supu ya ndunda oyo epesaka vitamine. Si mobiki si. Ndimelangai. Ndimelio. Ndena kolala pembeni ya papa. Mais yo complexe. Te nasuki na nga. Complexe zali noko na ya mbanzalemba yete. Nasuki na nga pa mobiki si. Complexe zali noko na ya mbanzalemba yete. Oye bien ndeni. Na ebi mokili mobimba po ezali ya tata na ngai. Mobiki si. Nako bongisa etunga. Malamu. Malamu na moto oya bongisi etunga ya tata. Po biso to kende ka. Kasi ya bongisi yango te. Po asala mbongo simana yango. Bongisa etonga ya tata. Po na bato ba bongisa molimo na bango pene ya tata. Amen mobiki si. Bino bolo baka ingeta. Ingeta. Matondo mingi po na bino. Ingeta. Ngala ke na tiki Giselle awa achepe liboko. Soki. Bozongi. Kutu ziyana na fanda bie. Boye bie kukute. Soki ozongi sima mikolo. Okumune ya kubanda kubwaka so imi. Zemi pe, mikolo koma ha robota mali bosa. Yo, yakika pozo, basi na biso. Uvanda ki uzala kina ye.
kasi ubwa kisa ki esoite. Gisèle. Yangwa na mobiki si. Ukubwa kasoi. Eh, na sipena na bwa kasoi. Ukusenga ngai tondolo. Na kupesa yo. Na usenga nyoso, nyoso ukutana lola batondolo. Na manga mubesu. Yangwa na mobiki. Na mungwa. Kende na ote biso to na Orlando na ndaku. Na ya air moto solo to sila. Me atika na pa mobiki si. Kole la mwa cité, kende ko luka mbongo. Soki ozala ki na mbongo, ndalinga ki komi pese pa na ngai te. Ngai nazali na nga na mbongo te, kasi nazali na bilengi ya ngelingeli. Bilengi o eleki ata ziki ziki. Tata na mama na onde bakosa kayo. Nasuki na nga awati. Omwe ba lukuta boya na ngo na ba vi. Et puis bozo abasi ya batu, neti ngai nga ko salo mabe na butu. Nazui mo si ya nani. Na, na couloir na salio pe yo, mabe. Yo, nazui mo si ya nani. Ya ngai. Mwasi ya moto, eza kaka mwasi oyo bapese limbongo. Bino baya ya kini na ebi bino. Bulingi kobala bana ya batute, kaka kukangela bango babwe. Bazuwa epai. Siko yo pesi yeni, yo pese liye nini kasi? Na pese liye lo kote, yalo baka deja nga na za mobali na ya libala, yo za laka wapi. Deato, nga na bala yesu. Seke neba emba an eglise balo baka te, yesu za mobali na nga ya libala, nde yo siko komisi ya ngobongo. Olobi ya ngo, tembe na fingi libote ya tatape ya mama na osasa ipi. Na obeta yo, ah. Ah, nana matetiti. Na obeta yo. Tunanga nini? Mini shere. Shere mobiki si. Ndime langayi. Nandime liyo. Na babor nyo se na kute na ngo na mochili. Neleki bangwe. Ozali bor oyo. Akomi privé ya mobiki si. Mama langa enza metala ka pouva mobiki si. Eh, ba pierre ba olobate. Atana kei. Atana zongi epa ya tata. Yo na kotike la o molimo mosantute. Mobiki si otike nga kabo. Na kotike la o batu bako banda kosunga yo. José Nondomi l'esprit, yezala kana Canada. Okobanda kobenga ye akosunga yo. Carmi Moba, yezala kana France na Paris. Okobanda kobenga ye akosunga yo atana likuta. International, Rossi Lubaki, R31. Yebeta kabale na Hongrie. Okobanda kobenga ye akosunga yo. Pamela Miranda, azala kana Belgique. Ye akosunga yo. Kole kata baboti na yo, ndime langayi. Pe Alpantingi na Brésil, na mobali na echeri mputu bakoti kayote. Stevie Mankunku, mikuwa, pe kopesa yo kalsiyo. Amen. Mubiki si ana oza nambanda te? Te, ndima bambanda. Oh. Ndima bambanda, po bozali basi ebele. Non, bozali ebele, bozali ebele, bozali yangayi. Surtout ba oyo bazali neglige. Mwasi oyo nanu wabala te azali mwasi nangayi. Oyo wabala na simbate azali lokola jeko na liati na nini na koya kokufa pamba ta ba celibataire yo yeka pona ba celibataire ezali pona kopesa mibali na bango makasi ya kobala bango oyo ezali na mato ya koyoka oyo ezali na makasi ya kosala pe oyo ezali na motema kondima andima mwana ukuboti langai na kopesa ekombo filemo. Oh. Nazo ya na melana numai. Merci mobiki si. Eh mobiki si. Na kote na mobiki si ba susi na nyo so e koki. Merci beaucoup cher internet. Vous êtes belé mekaming te bo wando za bagag ya mobiki si na site na bino mnene bo solo ya mboka. Merci beaucoup to comme na suka émission na bino leona ya mbela ki bino na l'artiste du moment mobiki si. Ba bi yende makambu. En tout cas na bo solo mboka bo wando za vraiment bagag na mingi mingi de awa. Merci beaucoup à Stani Mambimbi. Merci beaucoup à héritier maestro et merci aussi hein Zegum ma pouvoir maestro merci Nayope merci à maman Bernadette Benazombona merci à Pati Mukombo le cordon depuis la maison big bisou à toi big salam à toi aussi ingénieur Erdar Vemba Bambot non wana sans oublier à toi aussi mon conseiller privé personnel l'empereur José Carlito Felu Luca Olife depuis Belgique Dorcas Milambo depuis Panama Bambot non wana bonjour pour moi ebele Louise Junior depuis Bundes, sans oublier à toi aussi Zico. Zico Junior depuis Bundes. Bisous, belé, place, bonjour, Landanga. Bye bye, je vous retrouve à la prochaine.